Mama bastar aye po asola na bapasteur nyonso, bapasteur, baleader ya bachrétien. Boya na tosolola. Nalobi ya est-ce bocomprendre te ke christianisme ezokufa mpo na bino bapasteur? Nomeka komisala aveugle, sumiwe mpona baproblème ya bapasteur oyo ezoleka, makambo ya pasteur bazosala. Naosala effort, nasala lokwa nyonso, naomona te, nabeta yango kara, mais c'est de trop. Nalembi baaudio ya bapasteur, ya bamama pasteur, nalembi bavideo ya bapasteur. Oyo aboti Yesu, mama ya Yesu, Marie vierge, ake kobala menuisier. Bongo moto oza kobeba na niveau, okoluka moto ya mbongo, okozwa ata coopérant te. Très bien. Meuble Macron en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Mama bastar aye po asola na bapasteur nyonso, bapasteur, baleader ya bachrétien. Boya na tosolola. Nalobi ya est-ce bocomprendre te ke christianisme ezokufa mpo na bino bapasteur? Nomeka komisala aveugle, sumiwe mpona baproblème ya bapasteur oyo ezoleka, makambo ya pasteur bazosala. Naosala effort, nasala lokwa nyonso, naomona te, nabeta yango kara, mais c'est de trop. Nalembi baaudio ya bapasteur, ya bamama pasteur, nalembi bavideo ya bapasteur, nalembi bapasteur. Bino bato bobomi christianisme. Lelo corps de Christ oyo ezokwea eza mpo na bino bapasteur. Olobi tolobela bino te mpo verset wana oyo bino bobetela yango sete ne touche pas miwe. Me ngai naoyebisa bino, ngai na choix te, naoloba na bino. Lelo oyo bato bazosambwisa christianisme eza bino bapasteur. 85% ya bapasteur bana kati ya Congo ba homo, bolinga basi, bolinga mibali. 85%, naoloba ngo mpona na bapreuve ya bavideo na bino ebele oyo basi na bino ya bandako bafilma bino bolala na badiacre, bolala na baadjoint na bino, bolala na bagarçon, bachauffeur. Bato batalaka nga, baoyo batindela nga biloko, bayebeli oyo naoloba. Bokenda biso wapi? Bozolinga botya biso wapi? Na kati ya bapasteur ba chrétien, eza libanda mboka, luka na Congo be wapi, natie bino nyonso en général, pasteur oyo aza fidèle bakokoma 5 te, 5% si 100%, 5% andimi te. Bobala basi moko na kati ya ndako, me bolalaka basi nyonso baya liboso na bino mpe na mibali. Oui, bolingi toloba te, Nga na mutu mwana atiaka ba audio te. Natiaka bavideo ya bato mpenza, natiaka te, mais baoyo nazwaka, c'est choquant. Na protégeaka bino mpo na mwana pasteur, mais trop, c'est trop. Lelo nazwi appel ya mama pasteur oyo atindeli nga bavideo, atindeli nga baaudio ya mobali na ye. Non, non, bapasteur, non, pas jusque là. Même pasteur, ozobima na mwana mobali wana, obimaka mpe lisusu na mwasi na ye. Comment, pasteur, okobima na chantre de Dieu ya église na yo, mobima mpe susu na mwasi na ye oyo aza protocole na église na yo? C'est de trop, c'est de trop. Nazwi baka wana mingi, surtout na Afrique du Sud, mais oyo nazwi ya mbala oyo ya Congo. Boza bato ya minene, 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 baeglise ya minene. Pourquoi vous faites ça? Bamama diaconesse nyonso ya baeglise na bino, bolalaka bango. C'est triste. Bamusicienne nyonso ya eglise na bino, bolalaka bango. Bolalaka basa mabala. Omoni frère moko aza na mwa fiancé na ye ya bien, ayeni na église, pasteur okomolala ye. Adjoint na yo, ozolala ye, mais olalaka mpe susu mwasi na ye. Moto na olobela, ntango otala, oyebi kisa yo. Mais nazogénéraliser bino nyonso, mpo bino nyonso te. 95%, oui, na monde ya lelo, basali na Nzambe osimba kisi, bobaluka, bokoma kolinga basi mpe mibali. Oui. Soki omoni ka frère moko akomotambola mingi na pasteur wana, pasteur asombeli motuka, pasteur akomi kotikela ye cher, pasteur abima na ye. Frère na bisœur te, na bifrère. Lelo ekomi bachauffeur nyonso, la plupart ya bapasteur bakushaka bango, surtout na Congo. C'est triste, c'est vraiment triste. Pasteur ozobetama, pasteur kuba ya modèle wana, mwasi na wa vimbi, ofinga mwasi no makambo asali te, makambo ya bétise, ozofinga sexe ya mama ya mwasi na yo. Pourquoi mwasi azowelela yo na protocole? Osoki kaka na protocole te, obima na baprotocole bango nyonso wana baza mabala. Elingi bake eza ya bana mosusu, bandimi bazobota na bakati ya bandako na bango. Enao bana bapasteur, enao bana bapasteur, vous fait la honte. E boza wana bato liboso, bolingi moto atuna question moko te sur la Bible, sur Jésus Christ na réseaux sociaux. Boyeda botemo, bandi kobenga, bandi akoluka kofinga. Boza wana bino bachrétien oyo balalaka bino mpo bapasteur, bafaux chrétienne que vous êtes, prête ya kofinga. Soki omoni moto alingi alobela nkombo na Jésus, boye wana bacommentaire, bobandi kofinga. Moto alingi alobela sur Bible, boye wana bobandi kofinga motu ndoki, sataniste. Boye boye boye, basataniste eza bino. Bato bofungolela bapasteur makolo, badémon eza bino. Bamama oyoyo oyo bovivaka na baparence, ozoseka na moninga molala na mobali na ye, boya badémon en personne. No biso bato tozodénonce bino. Moto soki aye na te, alingi atuna mwa question moko boye, bolingi moto asimba te. No touch link, no touche link. Tosimba te, totuna te, toloba te. Bino bolingi bolakisa biso lokola bino boyebi Nzambe koleka, bosanto eleki bino. Etanke boza bekobiste, boza bato ya makiona, bato ya mabe makasi. Bino na monoko: "Moi, je suis chrétien, je respecte le corps de Christ." Quel corps de Christ que tu dis? Ye impudicité oyo oza nango, oza femme mariée, mibima na mibala bato. Femme mariée mokushaka na mibala bato. Oza na Congo, oza femme mariée, mais na poto ozobima na ba ex na yo na batelefone. Quel corps de Christ? Dimanche nyonso okenda na église, molala na pasteur na bino. Ma pasteur mbanda na yo. Quel corps de Christ? Quel corps de Christ? Quel bosanto bolinga boyela biso na pasteur asente na église bino, asente trois sœurs, bozwi bazema na bokoseli yango bafrère, baaudio eza. Quel corps de Christ boyela bato aboya kodéfendre? Moi, je défends Jésus. Oyo eza antichrist, alingi apekisa bato Jésus. Quel antichrist? Vous êtes là, bino boza baantichrist ya liboso, les faux chrétiennes qui vous êtes. Dimanche, kwatu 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 na église, bafrère nyonso église obima na bango, mes femmes mariées. Yo wana Bible monene na lipeka, okovanda na réseaux sociaux, ozali kokomante na bavideo ya bato makambo mabe, kofinga bato ya nsima nsima, batekla ya kokoma bikomela na bacommentaire ya bato, kofinga bato na monoko. Je suis chrétien na TikTok. Bino bato ya kobata liboso ya kofinga, ya koloba n'importe quoi. Bapasteur bahomo, bobimaka na mibali, bobimaka na basi. Bapasteur oyo bazo na place baconduire biso vers Nzambe, bakoma koconduire biso vers, koconduire bato vers enfer. Pasteur nyonso na réseaux sociaux akomi kaka kolobela makambo ya bolingo. Bokoma na bino bapasteur ya TikTok, kolobelaka makambo ya bolingo. Bapasteur bakoka soki koteya repentance te, mpo boza digne te ya koteya repentance. Boyoka susu koteya te. Tala frère, kobima na mobali eza lisumu, kobima na mwasi eza lisumu, mwasi na mwasi eza lisumu. Pourquoi vous faites ça? Tokóma eloko omona kaka mateya ya bachallenge, mateya kaka mpo bato bazwa bavoi na yo, babanda kosalela mateya kaka ya makolobaka makambo mabala mpo esepelisa bato. Lelo bamusicien chrétienne abandi kaka nzembo ya liboso bembamo, abandi koparler langue oyo bato mosusu bazoyoka te. Incantation, incantation na banzembo. Toloba, toloba te, totelema, totelema te. Pourquoi toloba te? Bobongwana, bapasteur. Bozoboma christianisme, bozoboma corps du Christ. Ali soki toye a toloba, toloba te. Mpo na nini? Mpo na nini toloba te? So bozotindika bato vers enfer. Comment un pasteur okobanda kolalaka bafrère nyonso église, olali mpe basœur nyonso église? Comment mpe comment basœur bosala yango ndeni ya kushana? Pasteur, boyebi ka homme marié yango. Bapasteur yango bozoya na bango na bandako, bakomi kovioler bino bana, kotia bino bana misapi, kovioler bino bana. Bapasteur baopanza mabala bato, bapasteur basongisongi, pasteur bakangi na kisongisongi, pasteur abomi libala bato, pasteur moto ya baconfusion, pasteur moto ya baproblème. Oh miséricorde, de quel christianisme vous parlez? Oyo bato basimba te. Quel christianisme vous parle? Tosolola. Ma pasteur songisongi, ma pasteur asupportaka nde mobali na trompaka na ye, asupportaka nde mobali ne alalaka ne bafrère na basœur. Ye ka ndenge atambola na motuka ne, ma pasteur avandaka na ndako, bafutelaki nyonso mpa na ye, ça suffit. Oyo mobali aosala mpa na etali te. Nzambe akobeta bino, Nzambe akotuta bino. Bozoconduire libota ya bana Nzambe na enfer. Lelo oyo okoti na église, ata otie mateya na TV oyo, kaka babassesse. Bapasteur bakóma bango nyonso basexologue. Quand obetaka makambo ya sexe, makambo ya libala, makambo ezanga ntina, repentance eza te. Pourquoi botambola na obanga Nzambe te? Bapasteur divorcé, bapasteur balingaka basa bato, bapasteur bosaka makambo mabe, bolalaka mibali, bolalaka basi, bato bakisi makasi. Oh, nabi bapasteur nyonso te, natie mpe pourcentage 95%. Bobongwana ko na mama pasteur, bosupporte bapasteur babeta bino bongo, boya bandoki eh.